oyo bengedi kaka ça boete mutatika mbongo na ndako vérifier bien ayaka munene tata batia ke 5 misuni na kosi charge liki na mutu moi mona misuni ngi batia belé na sani mais tala bato ba pera mbongo te tango baliaka mabunde saka ni mai ba place mbongo euti boye ba so comme responsable za risque ya on a tout na ko za bénéficiaire to za responsable était ayo moni l'air to ça oui ça l'air mafuta ou l'air mafuta ni l'air mafuta ni ya taba balia katango sana tala age saini aw bimi na tongo batindi yo soko bimi teli papa ka maizonga maele sala ba male na côté arabino jamais envoûtement landanga bien na yebi ke Satan zali kotiaka Satan na mutu te okotia vi na okaka ebele bazote ya biso bien mais batinyo so baza na ka Satan kanga bango te so ke no hôpital mona ba docteur so bataka bilamba couleur nini ya pembe boye te est-ce que ba docteur nyonso basaka kaka moko oya lino oya opération mutu basi siko est-ce que ka opération ezaka kolongola lino siko biso tokomi na maladie moko na hôpital ndenge faut faire attention Satan kanga biso nyonso te ebele toza eza derrière ya vie nalobaka chaque fois tika bibanga banga zonga na concentration vie eza ya biso alors tala biyo mosala nzamba sa barayo alors siko banga banga makelela batu pona zonga mutu oyo eza championnat tanke oyaki na mokili okokoka olinga te lokola oza okokoka ongai bomba ifala ko démissionner tango ozalaki mwana moke lokola mimpaka kotelemi lenda match elingesi la remplacer azati bozo pour l'instant ta babuki yo marabima okosilisa otoana schéma okokoka koya mutu etali yo ko ina faux poule ngamo wana sekina est-ce que bozo comprendre donc nana yaki na nani pale lela tika bilela lela ata okufela ba parents landanga bien ata okufela ba parents kanga munoko kobeta lisolo kokufela na awa te olaninga très bien vie eza courage batu nyonso bakola bautaka na bafamille malamu te ebele toza na bisa soko te ndenge aliaka mawa tro mais courage etinaka bima na tongo na libanda bokoseka ye mais pourvu azongisa kama sachet ndako neza na kimia soko oyebi te kocola ye mais comment kolo mokili abomi ye te ozocola ye salaka attention na vie ya mutu oyebi lobi ya mutu te kanga ebele babeta tolo babonga to sela bakoma na ba 60 bakoma ebele paseli ya mabeto mona mo bakufa lobi ba umérité ke ba est-ce que maman dai nazo kende zo songa tika biyoka yo ko za souci pambo ko panza famille to na lero yo o etalinga mayo kipe to kutana démocratie mukili yo nanga oli asoso ngana li amatembele yo nanga est-ce que na la linzala yo mati avion ngana si baliniere ça voyage te yo changer $1000 nga changer $5 ça ba dollar te yo mati na voiture ngana ke na transport na ke makolo ola na ndaka 4 salon ngana leka na kikuku na la libanda o mati ko la mbetu ngana teko na la mabele o cha mtu mala lesite est-ce que ezoya on sala matoi courage est-ce que tina soba na sima bosoka courage moi mukio zozwa landanga bien na teaka na maseki makambo eza sérieux batika vie na yo zala l'aise talela nzambe ba photo sala talinga te lokolo za courage eta suivi tala condition vie ya mutu ebeta ko libakute ngando ko moninga na jijaka ta kuluna te mais na pesa ka faute conjoncture pays maître ebika cha mutema mutu te vandanye ebelo monde nga zawana akangami na mwasi no hôpital na maternité azela ke no foot la zumbongo tatemba na ba famille ba liese me ba cholie na batika mike kaka to kobenga yo sali sima me kobenga asima to bagini ozana nga très bien to mwasa kangami na maternité asuki ba masi ba pese ko pasuka na butu to kotela batu poto sa nini ameka be ko na faux poule bakangi na tengo bima na muibite na vérité ça so na mutema ku feli ko zimo sérieux na kosi ko jijaka na parasité to na l'air moko batu babonga na liko bongisa batu bazanga te mokile sini mawa ba pesi confesse na biloko bakutu bazo chola bato bazo vivre naloba famille na on peut ce conseil gratuit
na vie kotalela bato te ata kufela tata na mama oza na bandeko soki etambola na bango bakobimisa lokoso bakocola bakomisa mwana bitinda naza biso vérité soko olingi oresir ata oza piaka luka bakamaradi kote mbongo ebimaka lande bango na cope baseka yo première fois soko otingami baopesa confiance ata mbongo bazwaka bacolaka yo ntango okende na ndako ozolia ozofuta ndako okozala tata mabe zonga mutu exemple oke cope na baninga bazwi ba 30 000 bapesi yo 1000 na miso na bango bacoli yo mais ntango okende na ndako ofuti banyongo ya mapa opesi mwasi mbongo abwenza baza mobali mabe zonga mutu est-ce que tina azoloba ezoya ndeko moko alobaki asekaki mutu boye oyo ndenge azalaka ezaka na sapatu kaka ya kotengama merci atambolaka na sapatu akotengama me ndako na ezaka na kimia boye te yo olataka sapatu ya kitoko eza te na charge ya kobokola te nyango na ndako kebana moto aza engagement est-ce que ezoya nasomba sapatu asepelisa bino me ndako na ye 2 jours na makapa asombaki sapatu balia te bino bakumisa ye ndako nzala natambola na sapatu ya kotengama ndako bakumisaka ye asepelisa banani asepelisa nani oza na matoi ata omoni moto na sapatu ya kotengama maocola ye banga est-ce que tina azokende ezoya kozala bilelalela te courage balakisaka mwana moke esika lipa mokolo babombi te ndako ya nzala matanga esilaka te soki lipa ebungi na miso na bango te boye te epui akotisaka te mwasenga mosu na monene bakopimela yo est-ce que maodene azokende ezofanda tika bilelalela nalobaka chaque fois courage frère engagement concentration ntango okomi kofutela okomi na mwa mwasi izonga mutu mutu ateya yo te baconséquence apasi ya vie eteya yo eloko bomaka biso soko oza piaka ozala na bavrai idée peke tumulaka baprojet nyonso malamu ka nde nalobaka masa nanga soko ozima mbongo sombe kola masango na sukalo osala mwa potopoto esaka mpe sante ya masolo ya mia wana dese mosusu masa bato bakendaka koyesha bandundukuti likola kami basaka mpe na bafond na ndenge prince ebongi besoko beki te tour asaki ya mbinzo koonginda mpe ya masolo ya mia nakosi troisième direction soko eza piaka ozwi dambo ke na sa nzete masa mboko eza fo na poto baliaka fianfa ngai na kokendanga ngola masa moko te ironde bisenga kuna ezalaka bien masolo ya mia nakosi mpona biso basekla mia mais ntango obeta kopo ozwi mafolo otie na poche makambo nyonso na maye kaka masa oyo bandeko biso soki tozwi mbongo tosala commerce wana masolo ya nzala ntango okozwanga mbongo biso masa sikoyo netobeta kopo voyage wana yo so néglige nga ngai naza prêtre kolondaka nga te desandi me ngai na konginda kaka ongomaninga batolika na sa makelele ya miziki ya bar boye te na moto aza kopesa oto etango otindele de bouteille ye pa change ngai nandimaka yo kozala prêtre bino nyonso na maye ntango otikala pe matama esili okwa pine esili mopepe komi kotalatala bato ndelo moto abungi riske est-ce que moderne azokende ezokana nafungolaka plateau olingi oyoki oboyi na yo bana démocratie ya mokili nalingi soki ayindeli otyaka nzambe témoin te boye te ebelasi ata kinero soki okendaka te eglise kosambela seke alingi yo nazofungola ofre conseil nazopesa kobangaka satana te jamais boya kotikala kozala kolo ndako ata kumai na tata est-ce que nabuka lopango koma na kozala na kati alors satan aza simple boye obangaka ye mpona nzambe asala mposa kelemu na ye boye te tika bibanga bango kabola famille kolama te ya lokuta oleka bamfutema sorcellerie bomonaka bamfutema kobikisaka te mpona courage bomona mutu piaka bokosele bademon mutu ade favese alata bimi liboso na bino oza na molimo konginda mofulana mema moke lokuta oyo eza championnat badifficulté mosu ekomelaka biso nzambe pa permetaka est-ce que nanga te bien mutu mosu mpo abonga fo nzambe alexandre bekola formation okamaka soda te soki ake guerre abomaka na mwana moke biso tokoka mawa otuna te soda aza sans pitié abomaka bana mike seke ezalaki ndenge nini formation azwa ekomisa ye sans pitié nzambe formation azomema yo mpo soki okoloza responsable makambo asangana sana mambongo na makambo apa apamba courage est-ce que ezoya tika bilela lela tata abana alalaka jamais sa 2000 francs na poche boye te ntango maladi okobanda mwana okobanda fishi nani alors yo oza célibataire te célibataire na ndeke sa mokumba ata ali atoni asoki ndako moto akoderange ye yo tata ya mwana soki otikaki mbongo tata otondi mosika soko ye makelelo abana na butu ya nzala koza pongia malonga eteya yo est-ce que tina azokende ezoya courage talaki talatala age pusani aoteya yo vérité nalobaka chaque fois soki oza na premier mi-temps match sakana na vie soki mi na match elingi esila concentré premier mi-temps abana mike e premier mi-temps remarquez premier mi-temps ata bobeti baje bele tokumisaka kaka tokogane mpo match eza mula
mais soki alingi esila tozopola ya nzela tolinga so baestétique ya jeu biso nyonso likolo koluka égalisation qui passe numéro 9 achabi na défenseur soki atie lokumani talaki tala mabunda etengami bana bakomi na ndako via masi eki kotika ti mokolo zonga mutu est-ce que tina zolo bezoya naseki po frère nalela bino nyonso fort amen hein na tiaka bino na facilité po ozala à l'aise kala mingi te est-ce que